Matondo bandeko balandi ya emission bayindo kola muka mboto mabota mabino mboto na bandeko yonso bokolanda kabiso awa na Republique démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko ya libanda bokolanda kabiso na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu emission bayindo bola muka to meseni koloba ekoyaka o mabota mabino na tinasi yoko kolikwa kutungisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa tambo moindo azeko tambo na kosanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuva to maya tumbola na mokuse moindo mobola ya mbonzoka nde ye moto afandi na mabele ye tonda nkita talantina ne songe nzila mfumu kuzu kia mzana panda na ngola ba ye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 poninite bangunza kati na religion africaine futuka mfumu kimbangu baye lisusu bongo kozongisa baindo na isika babongela talantina manaka na biso mikobiange maka bongo baindo bolamuka soko mfumu kusu bakolonga eze longa ya baislamize elonga ya bakristianize elonga ya baindo banso kasi soko baislamize bakolonga eze bolamu ya baarabu soko ba christianiser ba kolonga eze bolamu ya imperialiste ya loposo pembe to bandeli koloba soko ne songe nzila mfumu kuzu kia mzala mpanda na ngola ba kolonga na eleko oyo eze bolamu ya ba indo banso na oyo baze na islam na ba oyo baze na christianisme me soko ba islamize ba indo bazela lona islam bakobunda po balonga eze bolamu ya barab soko ba indo bazela lona christianisme bakobunda po balonga eze bolamu ya mindele la preuve en est yango kotisi biso lelo na siki ya masolo tango loposo pemba yaki aye na religion na ye la première des choses alukaka convertir ba indo asala naino baindo bakozala lokola ba element oyo ya ko utiliser bobosana tete lobaka tango bayaki ba jubilenge ya mibali ba memi bango na Portugal ba pesi bango na bandumba portugaise na notion spiritualité mobali azemo mo pesi mwasi azemo yambi christianisme tango a façonné belema ya liboso ya ye bango wana bakomaki ba traître oyo ba facilitaka esclavagisme ba indo ya yambo converti na christianisme bango wana bazalaki ko denonce misala tolobaka ba indo loposo pemba mema na États-Unis to na Amérique ezalaki bitanga soi te ezalaki ba molo te ba gembe te ba yongololo te bambaka sate mondela memaka ba valeur a depuyaka ba valeur na felika yango bomoni ba inventaire ba indo ba bimeli mingi pa ya loposo pembe tango instauré bonzambe na ye religion na ye christianisme ekota na voie pacifique te wana na lingaka kosouligner lelo bozai koteya yango tata zai koteya bana na ye na kimia matie me tango wana bakatelaka ngo basi mabele tango wana bakatelaka ngo bankoko na biso bakingo maboko makolo okondima biblia to okondima te nakondima yango te mpo nzambe alaka importe te bakati loboko okondima to okondima nakondima yango te bakati loboko mosusu te esika okokufela soko bozai zomi to mosuba bomisambo to mwambe o batikali na kobanga ta mosu bandimi babandi koforme bango babandi koimpose bango bango wana nde ya yambo bayaka kokoma batretre ya loposo pembe christianisme wana installe na tango wana na afrika yango esali bonheur ya lelo na loposo pembe yango esali lelo europe bapia yonso ya felika mabele mabanga mabanga ya talo ya se ya mabele bapia mai bapia bavaleur
bato soko ne songya nzila bakolonga ezebola mu ya bayindo banso yango bomonaka balobelaka bakongote tango bino boze kozwa message bosala yango kaka ya bakongo mais woneze lite penza ya loposo pembe eze kokoba kozwa esika bobo sanate ba guerre tribal ba guerre ethnique eze arme ya loposo pembe mandoki ya loposo pembe char de l'impérialisme na tambola ki nango lelo soko ngonge ko permettre to kotanga ba mitu ba conflit bitumba ya ba ethnie eze partout en Afrique na lobi malamo partout e pa ya baindo soko kei na Équateur okomona ke na Équateur ba bunda ba ethnie na ethnie banda tango kaka loposo pemba yaka bandi manaka te ngwanzi alobaka yende roi ya simbi royauté ya Équateur mbuza alobaka yende guerrier mbuza alobaka yende guerrier ngombe palobi yende vrai guerrier topoka alobi binoku tubolo batenga yende mombonda alobi yende kuna soko nani mongo alobi ngakutunde na bunda na defonda mabele oyo mais soko fandi na ngwandi alobi mongo aze moumbu soko fandi na mbuza alobi mabe ya ngwandi ofandi na topoke alobi mabe ya ngombe ofandi na ngombe alobi mabe ya na kosisa kotanga ba tribu ya Équateur te conflit de génération en génération soko kei na bandundu soko fandi na muyaka ze koyebisa yo soko mupende motote ofandi na mupenda lobi komeka kutu te na muyaka ndambo okomona pe peuple wana babunda entre bango na confusion to na songi ya loposo pembe tokei na kasai na baluba ya Kasai na baluba ya Katanga esimba kate baluba na baluluwa esimba kate ozui baluluwa na babinja esimba kate ba conflit wana na zeko tanga wana République démocratique ya Congo ba guerre ethnique loposo pembe tokei na Congo central tokei na Congo central manyanga yende kolo Congo central yende fois décidé na maimanso makoleka na Congo central okei pa mutandu balobi mutandu mundele mutandu nde ye mundele yenda civilisa okei kuna epa ya bambata balobi mumbata nde mokolo mabele ye mutayaki kofanda soko na bokonza utenge na soko na d'histoire et tumba ya mike kozanga koyokana okei na ba fleuve bayombe bango pena no simbaka te okei kuna na mwanda ofandi na musorongo abi muoyo ndoki komeka kutu kobala muoyo te soko zeka kana muoyo ebisio soko bali musorongo omirukeli ngambo na bomoi wana nde mondele principe de base divisé pour mieux régner yango tolobi soko ne songya nzila fumukuzu kia muzana mpanda na ngola balongi bayindo banso nde balongi me soko ba musulman soko bayindo baze na islam balongi bolamu wana ya barabu soko bayindo baze na christianisme nde balongi bolamu wana ya loposo pembe la preuve en est bayindo nde bakenda kotonga amerique bango nde baloni kafe bango nde baloni madesu basali amerique ezalaki zamba ebotaka matiti mazangi ntina bayindo nde baloni
bah ils donnent des salim misala, bah inventer lampe, tube, téléphone, congélateur, réfrigérateur, climatiseur, ascenseur, yoso bah ils donnent des salim. Mais voilà, moi y a bah ils doivent bénéficier d'angoni, boum. Chaque minute, babo makamo indo mokona na États-Unis. Azeka esclave. Bajwa ba indo, balongola bango cerveau, batindi bango na mindule, batindi bango na sport. Et si ka drogue kote kamaka ba dealer, presque 90% ya ba dealer na États-Unis ba indo. Milliers ba indo ba fandi na États-Unis. Et la kisi ke basé ba indo. Mais ba indo ba te kaka tango wana ba deko na bango ba indo au profit à l'oposo pembe o ba lakisaka ba valeur ba indo abotana kuna na suka tata wana tata futila azalaka na mayele ya boy ba kangi tata futila ba kena ye botala wana na suka tata wana tata kwako azena mayele ya boy ba kangi tata kwako ba kena ye ba indo wana ba pesa ka bango nini mungu ba pesa ka bango nini ba galon. Ba pesa ka bango ni ba epe. Ba bengi bango ba medaille. Rien que pour ya medaille ba trahir ba valeur na bango. Et lelo soko boze ko prôner christianisme mongongwe ka ukabino po ya bolamu ya loposo pembe. Tango boze ko sala ba jeune prière. Moto mo ba sali jeune ya 10 jours. Yango bomona ka lelo mindele ba zena ntango wana te. Bino bosala kango po ya bango. Mondela zena ntango ta kota retraite bino ba indo boko sala yango po ya bango. Moto moka zena posa ya kolia ateka ka nzungu likolo moto. Aibi ke zena moto mo bimba zeko surveiller moto wana. Soko linge kitabandi ko pepola. Soko nkoni linge zila a pusi nkoni. Ndenge moko na barab soko ba indo bakota na islam boyebi li solo ya tipotipe sef boyebi na ngambo wana islam ekotela ki bateka ki ba indo pona intere ya banani na intere ya barab na intere ya barab moyindo nini na ngambo ya islam ateka ki bande kona ba indo po ya bolamu ya ye. Te, ajwa ki miette. Bankoko bala ki mayele. Bankoko bala ki mayele. Baze ko beta li solo moko. Imbwa zara ki nyama ya zamba. Imbwa. Zara ki nyama ya zamba. Olo lenge moko na bambolo ko, olo lenge moko. Naba nyama yonso bako waka na zamba. Lokola mota memaka kutana kana imbwa ya moke amemia na ndako babokolie balesie bilewi ya supu imbwa komi bongo traître ya bandeko na yeba nyama imbwa kotaka na zamba ye mota kola kisaka piste ya bandeko na ye atizolo ala kisi moto chasseur mbolo kwa lekia washikao yangobo monaka. Chasseur atambola kakaka na imbwa. Soko balandi nyama to nyama jo imasasi. Imbwa na kolanda. Azeko kota te ako kenda kokuta nyama wana. Ajuye na mino. Aye na ye pa ya moto. Tolo kwa zaka na ngonga. Na kingo azeko landa. Piste ya nyama jo kimasasi moto azeko landa. Soko a dekuvri batongi na ndako. Imbwa ko zila nini? Mikwa. Mikwa. Monsunye komi po ya bana ya chasseur. Monsunye komi po ya bato. Ndenge moko na loposo pembe. Ndenge moko na ba arabe ba religion importe. Ba ye ya wana felika. Ba dwi moto. Moindo. Ba fasone ye lo kwa imbwa. Yangona mate ya msusu maleki to lubaki. Ba salaki des esclaves. Esclave ya ndako. Oba lubaki esclave de la maison. Un esclave du champ. Balakisi esclave ya maison. Yenda ze évolué. Ye wana ba benga ki intellectuel kalaka. Ye wana la taka chaussette le roi mondele. Ye wana la taka cravate. Mondele la kisa ekolia na fourchette.
Ye wana ze komona esclave ya bilanga lokwa makak. Ye pa ya fini ndeko na ye makak. Salbet. O bankoko ya bayindo tokuta ya barubaka salibet. Te salbet. Esclave wana mondela pousa ki pene. Ye wana traître ya Afrique. Ba pasteur, ba évêque, ba imam, ba mwalim, ba traître ya Afrique. Bango wana ba esclave ya ndako. Rôle na bango eze nini? Rôle na bango eze ya kondimisa mokili. Oyo mondela lingi, exactement denge mondela lingeli. Tango wana, mondele azalaki moke minoritaire. C'est vrai, ezalaki accompagné na ba principe spirituel. Domination wana, ezalaki nyongo. Mokomona mondele moko apesi ordre. Orde zeko pese pa ya banani, pa ya baindo. Bo kanga tata wana bo kata ye mikie mikie. Bo pandre ye, ba kangi, ba kodie mbika. Mondele apesi kaka ordre. Esclave ya ndako, ye loko la lata ki loko a mondele. Ye loko la tambola ki loko a mondele. Aye kola ki kolo baloko a mondele, a du prénom. Pour faux soit prénom ya maître na yo ba Gustave ba komi ba Emmanuel ba komi ligné bango ba kende ki ko sala bana na bango ba koti na ba prénom ba to wana nde bazala ki kola kisa na Felika sans prénom osé reculé monde la pesi ba ba avantage ya lukuta na moindo wana lokola bino bokimi na zamba bokomi baumbu boze ko tambola bolati nkasa bobombi nzoto na kasa po elambezete ya pesi monde sokonde kono moindo mwa coupe ala ki si ye pa lobina ye boze même état de sprité ayembi si ye nde kono yo moindo komi mona te moindo yo zo évoluer. Et pourquoi ma penza mondele yango ya malamu fole kana baptême. Nde bongo bakokoma ka mwana ya Nzambe. Bato wana ba imposé. Prière familiale ezalaki obligatoire. Bana ba botami yo soko esclave ya ndako zena tango to soki pene éducation ya bana na yo. Bana wana il faut ba kenda na mission. Ba kenda kozwa éducation ya mupe. Autre bi ya mon père bi mupe éducation ya basam pédophilie bandi kala na mokili oy basango babandi ko bebi sabana kala basi yonso bazala ki ko sala na ba église catholique ou ta la nuit de temps bazala ba objet sexuel ya basango ose na moi dire te. Soko a bilongola bilamba longola bilambo ya kosala kosala. Na kombo ya christianisme, na kombo ya islam, moindo kweisa kibomoto. Mais soko tozongi na ba valeur, soko tozongi na ino, na ba mbulo eleke leki yambo na ino yezwa botama. Ye moko yezwa mbo, ba beta lisolo na ye, de sa naissance, te na 12 ans. Lisolo e katani, ba eko zonge la, na komi na 30 ans, po kufa na 33 ans. Selon mon kanda na bam. Mais kobanda 13 ans na ye. Te 29 ans. Jésus azalaka wapi? Ye Jésus. Po nini na dobi ya mosala na ye azalaka anion. Azalaka mwana ya pate. Tango moko sima ya initiation nda ye komi benga lion, le lion de la tribu de Juda. Lion azalaka wapi? Soko na Afrique te. Aye baki tango ba kimi ba ye ko tanga azalaki initié école initiatique oyo ba grand yonso ya mokili ba tangela e pa na yo moindo tango ba lobaka Égypte Afrique du Nord ya lelote oyo kabwani na guerre ba conquête oyo ba ndeko na biso ba arabe ba djoy tango ba lobaka Égypte ezelo kwa lelote ze ko ba appellation ya poto. Tant tu l'obis Poto, tu l'obis France était. Tu l'obis Belgique était, tu l'obis Londres était. Tant tu l'obis Poto, tu l'obis
et signifier tout symboliser Europe. Ndenge Égypte ça qui kolobama. Afrique. Africain wana maître ya civilisation. Africain wana moto bandi évolution na mokili. Bana baleka ki na bozar, batanga ki filmologie, batanga ki histoire de l'art. Are bandi awa. Ba ebisibino industrialisation et bandi na loposo pembe, mais po ba détruire ki histoire na yo. Bango moko be égyptologo basé ko tanga lelo. Tango ba kenda ka ba recherche ba lobi. Manuscrit yonso, dessin yonso ezena na ba pyramide. Sans industrie, beaucoup de gens ont des dessins. Pour les gens qui ont taillé. Mais ils ont des dessins avant Abraham. Mais les dessins ont des hélicoptères. Ils ont des gens qui ont niveau. Ils ont des gens niveau. Na ont des gens qui ont des gens Batangi histoire de l'art, batangi filmologie, batangi musicologie. Wana weze na trait na art. Yango komoni ndenge touti koloba. Ba mansion yonso ezalaka na pyramide. Mais lelo mondele ya mbruye sur vous, alobi industrialisation et bandi na tango na ye. Mais tango bomona ka ba pyramide. Pyramide ezeka ke sika Bazaki qui kobomba ba valeur. Le quoi bah qui ban zoto ya ba pharaon zara qui sacré. En zoto ya pharaon bazaki qui kenda kon déposer un mot entouré de minéraux bon mengo. Mais bato yo bah qui ko ambomé na tout na kango mbalombala. Bato bah qui ko ambomé ban zoto ya ba pharaon. Le long zoto ya Abraham et Bogomo na te. Ça pola mi quoi pe pola. Mais ban zoto ya ba pharaon bazala ka ba kulutu ya Abraham. Et ça n'a pas existé tel est l'eau. Tel est l'eau et Ali. Batouana baye baki ko transformé or. Baye baki ko sala ba tapis velours soi. Na tango wana. Bango mongo balobi, tolanda kaba na Israël, na bachar, époque nini. Po nini balobaka, Egypte azala ki première grande puissance. Nzoka posa la première grande puissance na mokili. Économie. Faut le cab économie à bato yon soya mokili. Armement. Armé na yo. Faut le cab armé yon soya mokili. Technologie na yo. Faut le cab technologie yon soya mokili. Ndeba balobi ose grande puissance. Soko bison de première grande puissance ya mokili. C'est que tu zara ki na makoki wana. Alors, ville na biso zara kaka na ba pyramide. Pour ba pyramide yala ki plus o bisika. Basé ko kenda ko bomba ko tika ba nzoto. Il y a ma valeur, il y a ma pharaon, il y a ma kondi, il y a tango wana. Et bomba qui peut ma bomba mi ya invention. Ma yele, ya kotonga, ya kotambu sa mokili. Bongo bango ba viva kandengenin. Ba ville ancienne, et sa la kandengenin. Te, mondele a formé ba indo yo ba kouboma histoire wana. Yango bo mona ka lelo, preuve ali. Preuve ali. Moi na bandi premier primaire. Batangi sa ye makambo ya kibo moto. Ya sonso yo gozali se moto. Babande ye, se moi le coq, kokeriko. Yo ze le coq ete, yo ze moto. Botangi sa ye, je suis un homme. Te, se moi le coq. Mais moi no babandi ko ebi sa ye, se moi le coq. Na bomo ina yago reproduire mi. A komi na ye soso. Tango aze ko pousana. Babande ye histoire. Histoire wana babandi na Diego Kawa découvert la mouchure du fleuve Congo. Donc sans Diego Kawa, ba yindo ba yiba kite ka mouchure existaka. Abandi ya soko premier, deuxième SEO, kuna kutunde sika ba détruire. Na histoire, akei na empire romain, akei soko na empire byzantin, akei na ba makambo mazangi ntina, akotanga Rimonton Stanley, akotanga azena tango, tatanga ta valeur moko ya boyindo. Ya ki ba vita batanga ka. Ya fita kanga batanga kaete. Tango balobi na yo, rene de saba. Batangi shoye lo kwa mondele. Balobi na yote, kombo na eze sabate. Eze balki se samba. Moindo. Te wana bako tangi sa yote.
okotanga Jeanne d'Arc pour défendre la France. Mais tout ça qui n'a moto mobimba défendre ka mabele ya boindo pelenge moi si ya 22 ans. Mibutu ko mi balé na mi balé. Ta histoire permettre te boyeba. Pour pas dévier au malamo le plus vieux prisonnier du monde, balobi non Nelson Mandela. Nzoka salaka ka bel 27 ans. Ezena moto salaka 30 ans de prison. Fumuki mbante wana bakolobate. Posoko balobi boko multiplier mituna et ko lingisa ko kenda ko découvrir vraie valeur ya Fumuki mbang. Ba de vieille histoire. Le plus vieux prisonnier du monde. Oh la la, basé ko tengisa bana partout balobi Nelson Mandela. Fumuki mbang ba kisi 3 ans de prison. Donc Yasuki na 27 ans et na 27 ans Nelson Mandela, le corps kaka Mandela qui ko élevé, il y a eu trahison. Pour Mandela, ce qu'on a commis, c'est qu'on a accepté qu'on trahit Bandeko na yo pour l'intérêt na yé. Yango Bomoni, Kobima Nelson Mandela na prison, Batambola li soussouté na Winnie Mandela. Moi si na yé, divorce kota. Winnie Mandela tika la kana lit, na etumba. Nelson Mandela yé, non, photo, tout ça la brassage, je ne te reconnais plus. Ne reconnais trop li soute. Et ma document et attesta. Dans 27 ans, il y a prison à Nelson Mandela. A Kenda peut pas réunir mon sous à Londres. Il y a un bon moni. Mandela n'est pas salé là, il y a un monument. Mandela a initié, a boisio, il y a un maïe ya yo. Il y a un bon tozé pour Mandela Koloba. Tozé, na obligation ya kolinga, ne son gazi la fumoukou souke mouza en pandan Angola. Balonga na etumba oyo poko longa na bango eze sembo ya baindo banso na baindo baze na christianisme bako sepela bako mona esengo na baindo baze na islam na baindo bakota na bouddhisme bako mona esengo mais soko christianisme longi traite négrière boumbe kotonga ponda ki se monana tango kaka balonga ka bapandi rome kongo 1884 85, bakaboli bamboka, bamapango na bango, kwa gato na bango. Bino ba français boko tswa Tchad, bino ba français boko tswa Gabon, bino ba français boko tswa Congo Brazzaville, Belge ya kozwa eteni na biso Congo, atwi na Rwanda na Burundi, zaki ba province na ye, bakaboli mboka ya baindo, sans kota la sima. Mais tango zalaka lelo pasteur. On sait qu'on prenait religion, portait christianisme. Pour intérêt à nani. Bino ma pasteur va couper sa bino miette. Pour vous dire que ça, mon sala, vous êtes comme la bango esclave, spirituel et physique. Yango va couper sa bino instrument. Yango va couper sa bino visa. Pour vous couper mon sala, yako kumbe la bango milimo ya baindo. L'olenge moko na islam. Ba joui bato moko ba telemisi likolo ba imam ba mwalim bango wana ba komema milimo ya bayindo pa ya barab intérêt nini ba zena nini botala ba millionnaire arabe botala ba vrai millionnaire arabe me bo mona kawa pona kolakisa bango ba zeba umu ba bengaka bango na mec période ya ebola ba ebisi bayindo bo ya na mec te toko zala na ba responsable awa ba millionnaire arabe bosuka kuna ne bola na bi te tango zala ka défenseur ya maya loposo pembe yeba ka keze po ya bola mona bango pe kumba pasi na mabele na yo ya ko lit intellectuel les eco tangi sa bana ba nkoko na biso ba tambola ka bolumbu tata bo se genete na pidero ba indo bazala ka nango. Mais biso mona ka tata fille moko soko alati une extravagance et sika bato bali e dérange ka vision moi si moko alati sou vêtements e ko mona na atiki bi beluli banda ça dérange pois e culture na biso te ba koko na biso ba yebaka ko bomba nzoto bonzambe nzoto moi si nzoto ya moto ya ki sacré tango botangi saka ba koko balataka écorce d'arbre pois on s'était ni Mposo ya nzete nini? Nzete ya manga? Nzete ya voka? Nzete nini bankoko balataka? Mbobo sanike, bino moko botangisa kibana evolution ya mokili. Mkoko ayiba kiko tuwa mabele atumbia sali ebende. Ba ayiba kiko sala milunga, ba kable, ba bracelet. Waneze ya biso, bankoko basaraki.
moto ayebi ko sala boato basala ka boato na n'importe quel nzetete ayebaki ko taillé ayebi ko sala analyse étude ya pression ya mai a imité libata tolobaki ya mona manake leki koko wana ayebi ko tala na pondu eze na linyoko na se soko na kolia mkasa eze na lolenge na kolambela yango soko na kiti na se eze pe bomengo mobimba esika chimie bandeli chimie meske batangisi bana ke ndenge bakosala ka fufu eze chimie na linyoko linyoko wana ndenge ze wana loko eze na midon soko lingolia yango ndenge wana malamu mais soko lingola mbango moteke ezwi processus mobimba processus mobimba poba kenda koyeba ke mayo bakolambela ka fufu esenge toka na 100 degrés Celsius eze chimie formule basaleli fufu balambeli fufu ya mote ya kwango fufu okenda nango mosika te olambe yango lelo lobi ebebi bapusi mayele plus loin balobite moto fo a voyajaka moto atambola ka fami makabile formula kwange ye mafuta mbila likolo ya nzeta mbila obandi na kokata osali mafuta ya mbila obimisi pe lisusu huile végétale huile de palme na huile végétale ebimi kaka na mbila wana na mafuta wana oze na na possibilité osala savon bankoko bayebaki na nzete ya mbila bakojwa masanga moto wana azaki kaka motakala ti aze kosala évolution wana aze kaka bolumbu ayebi te komibomba nzoto me kotala mayematina bato bakokaki kotanga te bato batangi yango te mpo nini bato batangi yango te mpo mondele apreparaki bato oyo bakosala mpo balalisa afrika epongi mpo baapovrir afrika mpo na bolamu na bango bato baze kondima vaccin beta malelo na afrika mpo ya bolamu ya nani mpo ya bolamu ya loposo pembe mpo misio ya loposo pembe eza nini extermination ya race noire bayindo basila akoutilize banani baesclave ya ndako oyo abandaka koforme banda banda la nuit de temps oyo bazali kolobaki ngai akokisi kota ya kautu te kata maboko batie loboko likolo ya libanga babeti epasola bango wana bayindo lelo bakomi badirigant ya bamboka baze kosala nini valeur moko ebotami bakoapuye te mwana moko asali soko groupe électrogène eze kosala na mai bapesi ye bourse kenda mikili ya poto me bateki badepuye valeur ndenge tolobi na traite négrière bazalaki koluka nani ayebi kosala eloko nani azali na secret nani asalaka ebende baforgeron banani bakenda me lelo mpe bazali kokenda te bazali kokenda intérêt ya loterie de ver alaka nini te bazali kodepuye bavaleur soko fumukusu nesongi ya nzila bakolonga bayindo banso bakozonga bansomi bayindo banso bakolonga mokolo moko bakotombola loboko balobi tokomi libre mais soko bozali kopesa bokasi na bakristianize na baislamize bokasi ekokenda epai ya barabu bokasi ekokenda pa loposo pembe fanda kanisa tolobi jeune osalaka ramadan okotaka mpo baarabe bazala na somme jeune priere okotaka basacrifice osalaka na christianisme mpo bakoba kokonza yo moindu mpo tikala obe pauvre 5 siècle au moins osambeli banzambe importe frui nango na bomoi na yo frui nango epai na biso baindu te biloko pamba banzinzi banzinzi soko basali eloko ya poison baye komeke pa na yo soko basali eloko ekoboma baye komeka pa na yo bomengo na yo ezalaka nde ya bango ekoma ya bango yo ze na lilobolobo te lelo moko na moko na bandeko bolandi biso liloba ya mokolo mwa lelo soko fumukusu bakolonga na etumba oyo
bayindo banso balongi. Soko kombo ya fumu kimbangu, ekojua esika na mabele ya bayindo. Bayindo banso balongi. Pe bakomi bansomi. Me soko bolingi, toko kwapuye kombo ya Yesu. E yoka na makasi na mabele ya bayindo. Boum, esclavagisme. Soko bolingi kombo ya Mahome. E yoka na makasi na Felika. Boum, esclavagisme. Peko mata ya bara. Bato wana, bazeba ndeko na yote. Bato wana, to utana bango koko mokote. Yango lelo, masakre epa ya bayindo, motango kutanga makate. Motango kutanga makate. Ba masakre yosu eleke pa ya bayindo. Ba tretre bayindo. Pona bentere ya banani. Yalo poso pembe. Kutanga karwanda. Negre, esclave, yandako. Aze sanse ya koko kisanini, bola mukaka ya loposo pembe. Andi magatango yonso, abo makaba kongole, po koltan ekenda, po iranyome kenda, po ore kenda, po biloko yonso bazena moposa bakenda. Oko kufa na Goma, oko kufa na Ituri, oko kufa na Beni. Lokoleze po ya bolamu ya loposo pembe akotika la koyoka yo mawate busufu toka bona po ya mokolo mwa lelo itambeze ngonga bosimba motu ya masolo na biso ya lelo soko ne songya nzila fumukuzu kia mzala mpanda na ngola bakolonga eze longa ya bayindo banso oze na mikili ya poto oze na Amerika oze wapi elonga ya ne songya nzila elonga ya banso. Mais ce que vous avez pour défendre le christianisme et l'onga na bango na mabele ya bayindo yango ebota traite nucléaire esclavagisme. Ce que vous tombez la islam yango pe bota esclavagisme. L'oposo pe bateka barabe bateka bay. Bisotolobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko. Et ça va bien, tu as un balai à ciment pour la manaka et sous ma tonne.